Message, partager message oyo na ba deuxième bureau. Oh, bino batu bolobaka. Mobali ya mutaza te. Eh, bo se trompa ke. Mobali ya mutaza. Moi c'est mutaza. Hein? Moi c'est mutaza botika na bino ko kende ko koti sa ba mavuanga na mabala ya batu. Hein? Oh, mobali ya mutaza te. Moi c'est mutaza te zui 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 zui. Hein, ça là zui zui. Yebaka ka mukolo so problème. Bako luka femme légitime. De femme légitime élection premier bureau. Mobali ya mutaza na église ba mema ka basi mi baleti. Na l'état pe ba mema basi mi baleti. Botika kotia ba mavuanga ba mivungisi na mabala batu. Botika, eh? Mobali ya mutaza li. Mobali ya mutaza, moi c'est mutaza li. Donc, ba deuxième bureau, s'il vous plaît, to supplier bino. Hein? To supplier bino.